Mbote, mbote, mbote na balandi na ngai ya Chronique du Net TV. Eza noko ya bana oyo boya boya deception, a boya kozonga sima na boya rekil. Awa eza no retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Tozonga kasima te, tozo kende kaka liboso. Niki menga akosenga pardote. Bo mata, bo kita, niki menga akosenga pardote. Bo sala ba live na bino lelo. Bo sala ango lobby. Bo sala ango lobby kokuna. Niki menga akoleka jamais na ba réseaux sociaux kosenga fali pupa pardon. Eko zalate, eko sale mate. Eko zalate, eko sale mate. Na lobby ango nga noko ya bana. Le vrai noko. Lobby. Boyaki na ba emission na bino ya lukuta lukuta na zongi si bino na nzela na lakisi bino ke na poto soki azwi système ya kosala association na ye ba papier na ndenge association na Congo tango mususu ndenge association ba pesi yango kombo ya fondation nyonso za ko travailler ndenge moko sauf ba interes ala kamuke muke différent mais nyonso za presque ndenge moko Telemak e mayele zake, boyeli susu bolingiko bubandiko loba asenga pardo po akosa kizemi. Nani mutuwebi saki yo kekniki azana posa kosenga pardo. Bino nanu bokosa te na bande ndako na bino, na bafami na bino bokosa kate. Aha, tolo banano, bino bosala ba emisio boni ya lukuta. Bolekana tele kosenga ba pardo, ba lukuta kombye na ba emisio bosala ka. Bozo kreye ba polemiki ya pamba pamba na kom na ba lukuta. Combien de fois bozonga na ba emission ko senga ba pardon. Niki menga ko senga pardon te. Akoleka pe na emission te ko senga. Soki aleki na emission, eza pona ko sala makambu na ye, ko pesa ba kote landi ya ba makambu na ye, association na ye, ya fondation na ye. E point e bar. Boko mata boko kita ko sala te. Bozu wande kona nani nde kona biso tata o soki tata mwasi. Tina epupa. Ya se makambu o ya sali pena na via Niki Menga. Makambu asali na via bana na ye wana. Makambu asali na via fali pupa. Ye falaki aleka asenga pardon. Paske ye mutu amemaki busoto o na rezo sosyo. Ye mutu amemi via batu prive akomisi ango salite na rezo sosyo. Et puis boza koloba ke Niki asenga pardon a kalite de ko asali nini. Tina ipupa nde aza mutu o ifo aleka na televizyo asenga Niki Menga pardon, asenga bana ya Niki Menga pardon, asenga nana kechape pardon, asenga bana ya nana kechape pardon, asenga pe fali pardon, asenga famye na ye mobimba pardon, asenga pe peuple congolais pardon na muzoba memi na rezo sosyo. C'est ça ce qu'on veut savoir, c'est qu'on veut écouter de vous. Soki baza ko manipuler bino pona koya koloba ko sala sala ba emission na bino ya buzoba biso ba oyo toza kotala makamu na musika toza ko sala ba analyse encore na za tonto ya bana jamais na kotika makambo boye ekota na ko bloquer yango na ko bloquer yango Niki akoleka te na réseaux sociaux like asinga pardon mutu oyo ifo aleka na réseaux sociaux na répéter yango lisusu eza tina ipupa. Tina epupa soki asengi pardon te makambo oyo kende kaka boye soki kosila ekosila kaka boye memuti ya pardon kozala te parce que la seule personne oyo il faut asenga pardon la seule personne oyo amemi ba bêtise na réseaux sociaux eza tina ipupa boko mata boko kita toko masque makambo te histoire oyo boko masque yango te yango boza ko yali su na lukuta bino moko boko yako senga su pardon sima parce que makambo oyo bozo ko bobandi ko masque yango na lukuta Niki atikala jamais koleka na réseaux sociaux koloba makambo oyo soki ezaki tinate nde makambo oyo koma na réseaux sociaux te Niki menga atikala jamais koloba ngana kobota nazana zemi ya fali atikala koloba bongo atikala jamais koloba ba finga fali jamais aleka soki deux fois na réseaux sociaux na ba live na kokoma pe lobby botika ko finga papa ya bana na bana parce que za ko affecter bana na ba examen na bango na ba classe na bango c'est une dame qui malgré que bazokisiye mama o malgré que basaliye mabe mingi mais aza capable koloba bo fingate bo stopper hémorragie oyo parce que eza ko salisa mutu ata mon côté
Olie bo sepelata na karaktera munene ya boye. Bozoli nga kaka kwen kriminalize ye. Aloro biso toko loba nini. Toko ya toujou kon lobe la batu ba verite. O ifo ba loba. Paske boza ko ya kon loba. Ma, ba, biloko ine fale pa kon loba. Bozo koti sa ba nini ba, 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 ba confusion inutile na makamboyo. Makamboza simple. Makamboza tre simple. Mutu ako senga pardo te mutu oyo. Ako sisa makambo kutu. Tina ifo aleka na tele, ezani kimenga te. So ki, komportema, so te karaktere moko toko mwona pe ya makasi ya bie epa ni kimenga. Toko loba mama oyo malgre ba denigre ye na ba rezo sosyo epa ya mobali na ye, papa ya bana na ye. Maza kapabla ko ya ko sezire, ya ko loba bo finga papa ya bana na nga ite silvuple. Bo sala makambu nyosu men bo finga bango te. Lelo yo, ata soki tina aleki na tele lobi asesikize. Eza na bafane, fu, bafane obeza bafu, bafu di roi, bafu di arene, bafu ya kari, ya nani uyu, ya fali pupa bazali. Bafu ya tina pupa beba komita mususu, ya zana bafane, te ya zana, atamu zana ba, bana naende bafu na ikaka. Metne kari nani uyu, na autorité morale au latin ya la team niki niki menga na zadi sina banzembu banzemba zobeta ba concert moko za libanda wa ya nzambe je pense ne na zadi sina ba makambo ango tukaji m'excuse ya nene na tikoloba soto yoki makambuana totali makambuana batu wana nde bazana droit ya koleka kosenga ba pardon ezai bango bako sorry na zeko loba makambo ya batu bafu ya batu batu wana taso bosali nini je ne passe pas ke baza pre ya kotika makambo ya kofinga batu ya kofinga bako zalaka na bango toujours batu ya kofinga bako tika la jamais kozanga na makambo yo bako zala toujours wana batu ya kopesa kose bako zala toujours wana apasa na pesi nanu nani mer na ngana ni voa Switzerland Marie Odegame na Switzerland Marie la haute gamme na sur na pension mbote ba mama boy baza ba mama ba pesa ka bakose ya bien ba mama oyo nani Marie Louise Bolumbu bango eza ba mama oyo soki ya bandiko lobela o makambu ozo sentir ke eza na ba mama oyo ba yebi ba conseil baza ko kose bino kitoko bango ba kopesa batu kose eza na batu oyo pe bafani ka baza na bango na pona koyoka sika yo oleka na tele oke ne kolobaka mutu asenga pardon yo komi nanu okomi nani okomi nani penza na minicho koebisa batu nikele kana televizio kosenga pardon yo okomi nani ozoebisa ake ne kosenga pardon atake nani atake ki boye bani na niki wapi bino na niki bandeko baka maradi yaza mwasi ya mutu doka ya boti na stare munene na mboka yaza nivo na bino yaza na mwasi niki wana azana ba nivo moko na basi na ba ex ya basi ya ba Samuel Eto ba DJ do paske bango ba bango ne baza ba star ya Afrika sika fali peza star ya Afrika sika ba ex bango baza na kali kategori moko sika yo mutu par exemple mutu ya Rose Bob okende kolobate eole kanatele atake nani okende kolekana oyebisa batu ale kanatele kosenga pardon a kalite de ki ah televizio pe komi kokosa biso télévision na ba caméra na biso ekomi kokosa kosabato toza la kapeba tolo bakapeba vérité to bana koloba ba makambo moko boye eza ko make sense makambo moko boye eza na nini eza na nzela ezala na nzela to lekateka tala nanu batu baza ko leka 2 heures d'état 2 heures a peu près 3 heures d'état ko sala live naza ko mituna eza na bato basala kate pe omoni tamu to asali yango na moi moi mobimba chaque jour asali bazo sala bare ba live ya 2h bino bokene misala te vi eza dovina bino komi ya kamera kaka ya koluka biloko ya koloba ya koluka ba lukuta ba n'importe quoi ba divagation bozo lukisa ba kombo ya bato sika bokoluka bokolukisa moi beze moko ebolo bobo na ko nini ko sala ba delire ya pam pam. Et puis le lobo komi komi na audience ya kolia koleka na tele bolo bakeno ale kana tele asenga pardon asenga fali pardon bino bande kwa fali kaka mutu
papa bino ena nazo comprendre bino te yo soit disant mobali ozako leka koloba bilobela ya boye miche na nous place na yo zala à un moment donné na nous papa ya bana oyo ozana deux femmes moi si moko o divorcé na ye ozana moi si mususu na ndako comment tu vas te comporter devant bana wana ata soki yo na moi si na kala bozana conflit conflit o benda bika yoko se comporter ndenge nini vis-à-vis na bana bana ya ex femme na yo bino ba papa faut pas bo kota kaka na ba divagation bo banda komitia ka pe place ya bato lelo bana ya fali bazasa na ba Tanzanie bazosa la ba vacances ya mwasi mususu bo est-ce que bozako tala degre ya bana ko kote ya bana mususu bozo tala yango bozolo bakaka spona koloba papa mo moleki na tele sako kanisa sako mitia na no place ya bato ozolo ba bilobela ngana kanisa kike ba réseaux sociaux ba plateforme ya boye eza place ya ko édifier batu eza place ya ko memela batu ba analyse moko boye réfléchi soki mutu asilisi live na yo asilisi émission na yo abima azwa ta eloko moko boye na mutu mena za komona na ba plateforme ya ba congolais presque nyoso inyake de délires inutiles plateforme nyoso ba congolais ozokuta makambu eza pena na nzela te Eza makambuka ya bana mike. Nani mutu ebisa bino ke na mpoto batu bazalaka na ba stress. Mutu ebisa bino boye batu bazalaka na ba stress. Eza batu bango baza na ba stress. Yango baza koloba batu nyosu bazalaka na stress. Stress nani mutu azako fungola porte ya stress na vina ye. Soki ufungoli porte ya stress na vina yo. Koloba teke poto mbimbeza batu ya stress. Stress zala. Biso toza na stress. Okay? Me toza na poto tozo vivre bien. Mutu na mutu zana mutu kanae, mutu kanae, oza na ndaku na yo, oza na musala, oza kosala makamu nengo lingisi. Tika stresse kwa uta wapi, oza na famie na yo, ba papa, ba mama, ba ndeku, ba zawana, stresse yango kwa uta wapi. Stresse kwa uta wapi. Au contraire mutu ya Afrika, mutu na kongonde kufuza la na stresse, paske azako vivre na taux du jour. Azako vivre na taux du jour oyebite soki lelo gere ko banda ozoyebate soki lobby musale ko zala ozoyebate ozovivre na banini ozovivre na vie ba cope wana ne mutu a stress il faut mutu a stress zala na ba niveau ya na Congo erbozako loba mutu a stress il faut zala na pote ezolekelanga makasi yango so bozako sala ba monsieur pona ko distraire batu ya poto me batu bozako distraire za batu ya ba stress bazape muke ezana batu réfléchi bakota kakutu na makambu na biso te ya Congo parce que ezana buzoba ebele boba za kokota mingi na makambu na biso bana kotala sika vina bango ezana ndenge nini parce que batu ebele baza penda bakoma batu perdi bakoma perdi na vie pona biloko ya boye yango za kusenga ba rééducation yango na za ko rééduquer Karine Mokonzi boza ko mona na za ko rééduquer chaque jour malembe pa wana sika mama na bino batu bobenga kae mama na za ko rééduquer mama na bino tellement que boza ko comparer mutu lokolo ya Karine Mokonzi na ba mama na obenga ye mama mutu aza impoli boyo kende ko pesa ye Valeria mama na yo yango na za ko rééduquer bino na za ko rééduquer pe Karine Mokonzi comme ça bino nyoso bozo nga na nzela toko mana ba analyse moko réfléchi pesika na za ko mona ke za na boba bazo ya pe na ndenge ya mabena ko pesa bango pe rééducation na ndenge moko boye comme ça bango pe ba changer alors ngai toujours nena lobaka abonnement ezelo ko moko bona na senga kananga bino na yoka kananga sonite ba partage na senga kananga bo partage za gratuit so pe bo s'abonner na ngo gratuit o cliquer kaka o komi na yo deja membre me ko bosa na teka cloche wana eloko za kaneti soneri wana comme ça na de temps en temps za ko télécharger vidéo bo zwa ka ngo direct ota réel. Alors on a toujours wana pona bino na kotika na kusukisa émission na kopona na mukuse ka pona koloba ete toza la vraie to pesa pe bato baza kolanda biso ba émission o eza édifiante eza la teka ka ba délire na suka eloko bakangi na émission ezate. Alors on est là, je vous aime trop, bye.